Mbote mbote na bino banso ba ebozali kolanda ngai ezali wanga abino mama Charlotte nazali susu ne sengo mingi lelo ko bene malabanda kuna bino pona komimela bino ezali recette ya sika. En tout cas, nous avons dit que nous avons dit que la grâce cuisine est en train de se faire. Nous avons dit que nous avons dit que la grâce cuisine. Nous avons dit que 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 nous avons que aujourd'hui dans la congélateur na yo au tchaka biloko na kati tango mali les allo aux amas la tante ya kubongo sa congélateur tout perso la congélateur na yo ko maman souba dali déplace pas congélateur a sukola kati ngote akata ngote ka ya vide glace aux na kati ezaka vraiment mala omingité mama yo za la congélateur na ndaku na yo zalaka la momesa no peut-être deux fois par an to deux fois na mbula au kati congélateur mama au vide biloko nyoso za na kati au sukoli congélateur na yo po congélateur na yo za la propre pour na kotia biloko na yo pour na conserver biloko na yo malamu on peut pas aller na frigo na ba cuisine na tout dans na ba frigo donc rappel à mon message de temps en temps après 2 mois après 1 mois et demi après 3 mois nous allons utiliser frigo na yo ya vous allez mon message ko kata frigo mama ko vider biloko nyonso ba o pa date c'est l'équipe ko boaka ko nettoyer frigo na yo pour frigo na yo za la propre pour na conserver biloko na yo tout biloko ya bana ezali ka moi toli muke de la part ya mama Charlotte. Pour les canaux qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. Alors, pour les canaux qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. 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 Ils ont été mis en au cours de la rencontre, ba tabeti ba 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 viande de belé ya kitoko ba ba nyama ngombe ba fima ya kitoko ezali au cours de la rencontre nyama ngombe mais au cours de la na na nyama ngombe fime ngulu fime soso fime eza vraiment kitoko mais nga na poni la au cours ezali na mwa poso yango na kosala mokona lelo donc nyama nanga fime yango yo na sina bungisi na sina sukoli pona yango na kana posa ya ngai ngai ngaenga nanga yango na emission moko eleki na lobaki kenga na somaka ba legume oyo eza ya frais o ngamoko na bana na ndaku na bongisi yango na sokoli yango na conserver donc ngaenga nanga na somaki ya bantete ngamoko na sali yango na conserver ezaki na congélateur le dobaki la fois passé na décongeler yango yango moni mai boye donc eza déjà décongelé ngaenga nanga moko na bongisi yango na ndaku yango yo na za yango besoin pour na kosala là on a nyama nanga ya fumé na Moussaka. Donc, Moussaka n'a rien à voir, ba marque bien à Moussaka. Mais il y a un gars qui a été gagné à la vomane à Moukitoko. Donc, Moussaka n'a rien à utiliser dans mon conalélo. Alors, pour n'a rien à voir, n'a pas fait la fête à tomate. Il y a fruit, n'a salé ni pelleté. Mon gosse a fait pelle, maman, il y a un problème. Tu m'as salé ni tomate en gouma, il y a un goyo, n'a pas soukoli. Pour n'a rien à voir, on a posé avec Tungulu. Donc, les Tungulu peignent sur tes billets, on a besoin de l'ambou. Donc, pour nous, nous avons des pilipis. Si vous avez des maman, vous avez problème de la pilipis. Mais nous avons des pilipis. Nous avons des pilipis. Nous avons des pilipis. Nous pilipis. Nous avons des verts. Nous avons des rouges. Nous avons des pilipis. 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 Nous avons des mungwa. Et puis, nous avons des pilipis. Nous avons des pilipis. Nous avons des pilipis. Nous avons des pilipis. Nous avons na okene ko banda ko tia biloko na nga na nzungu pona yango to tobete la sete mama likamu ya nzungu vraiment to zolobela nzungu mkolo nyoso na mshoto zolobela nzungu vraiment sala effort mama soma nzungu soma nzungu soma nzungu donc oza vraiment la posa ya nzungu kala tia la solde ko banda awa mama luka ba nzungu na ki toko pe sunga yo pona kosala ba recette na ona kati na cuisine donc pona yango na na posa ya nzungu donc pole kana ko tia nyama na nga na nzungu. Na kobeta pese tena likamoko ya muke mama deja to sala biloko eza na Moussaka. Moussaka eza na mafuta donc yo ozaka na momesano ya kosala sauce ya kotia na Moussaka na kikalungu na l'huile eza vraiment malao mingi te mama mpona mafuta donc deja ye oyo ye Moussaka langa ezala mafuta ebele donc na ozala posa ya kosala sauce te
pour la chasse sur la moussaka n'angaye. Donc la langue n'a pas été sala, mais ka est allé malam mini. Donc la chaîne n'a pas été en zumbo, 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 n'a pas été pour la cochia n'a moussaka n'angaye, yangaye, n'a pas été en zumbo, n'a pas donc yangoyo. Na profite pe mbala moko kolungola poso ya ai nangai donc na zui ai moko mama nengo to bakala mumesa no testango zali kolamba biloko tonzi ba epice mama biloko na onjo surtout bu exemple tout c'est parce que ba epice mi te domine donc minimiser comme ba epice na kati ya ba recette na yo donc to na viande na tena nzungu na zui litungulu na zui ya ndambu mama na zui mobimbate donc na zui litungulu ya ndambu yango na kati kati yango na kati ya na kati ya viande nangai ngoyo na zui ai moko nyana la kisi na rapé yango vite fait donc na rapé ai nangai yangoyo c'est quoi dans le canarocha tomate tomate pe na manda osala na tomi balete ou bien jamo ebele. Donc, tomate n'a pas yo. Donc, au lieu de la tomate, na mafuta, na tche tomate oyo, et kobe la kaka awa, avana tcha, moussaka, na viande nangai. Donc, pour éviter mafuta, maman, tout bête la sete, ba mafuta, ba mungwa, ba biloko, toi la maman, zo nuit, na ba santé vraiment. Donc, na gloan ba moussaka, na gloan na posate à utiliser l'huile. Pour ce na tche l'huile, na sali moussaka, et kosa na mafuta et belé. Nada mala posta mafute tonda na nzungu na ngaite ya mwana moni na cheboe na orasano lolenge na kusala pona besa tomati na ngai donc na tche tomati moko na ndam pona ngima bio na ngai guya nyama na mosaka ne yokana na na posta ba guya ba epice e yokana tina kata bien de kata kata biloko na to pe dominete donc na kati tomati na nga na tche na dikolo na zue zali pepule na ngai na bakisi pona yango na zui non de muscat na baki pe ko sa badon de muscat pe bele bele mingite na tche muke likolo na zui o ezali ki blangai moko na saleli ki bebe ki bi famate mama na saleli pe bouillonte donc na zui ka ki po ya muke ki ba etoile yango yo donc na fini likolo ya viande nangai. Alors, pour na yango, na zui mungwa. Mungwa pe ya ebele mingi te mama pour na tche déjà kip. Donc kip pe da de la mungwa, na tche dan mungwa mke po viande pe fime ezalaka na mungwa. Donc avant na sukola na bongsa viande nanga na toxe ke on mke. Pour ma viande dinus de absolu a fime na poto ba fima ango toujours ba tchaka mungwa. Donc na tche on mke la ma amoto et toki mingi te na longoli na bongisa ango bien. Alors comme na za na mungwa mke za na viande na tche kib moko la bakisi mungwa ndambu. Po mungwa nana kibe kofermati nge kota na ba tomate kota pe na ngaye ngaye na ngaye. Don mungwa masala taso na mungwa na biloko fume mama. To ki tche o wala koleksa mungwa na biloko. Alo po na yango na bito dosala ngaye ngaye na biso ya moussaka na nyama ya fume. Don na zui ngaye ngaye na nga yango yo na bakisi likolo. Ngaye ngaye na nga yango yo na bakisi. Donc ça dépend la quantité ya biloko go lamba ko na nga za mana posa penga nga ile ke belete donc pona nga nga yo na tche e koki donc ndu na ngai bonga meza déjà prêt na ole ko tcha ndu na nga na moto donc ba mama na ko tcha ndu na moto pendant 15 minutes donc pendant 10 8 à 10 minutes na otika mo toka donc le temps na otika mo toka na tsi on passer la ni tomate na ngai na biloko na tcha matungulu e lemba. Na saleli sauce à l'huile té mama. L'huile ya ngoyo. Na sali sauce à l'huile té. Nenga na expliqué que soko zui mafuta à l'huile. O sali so kalingi ba tomate na ona pembeni mama. E ko sala mafuta bene. Po yepe mosaka aza pe na mafuta. Donc pour avoir éviter beaucoup de mafuta na biloko na ngai, ya ngo mon na sali boy. Na ko tia l'huile té. Kaka nenga na tia boy, na tia ngo mufiniko, na tia ngo na moto. Donc na tia mo boye na tia moto ne en bas qui ma moto monsieur d'aller na 6 monsieur d'aller na 9 yangeza na 9 donc na tiki nzu na mba moko na tia moto na nga na 9 donc na kotika ngombe toka panda 8 à 10 minutes
tant que ekosila ni to wele tapa mi balé o poto eti wa poti ya mosaka na kati ya mélange ya nyama na tula banganga o lesa kati na ndungu o alors wana na lobina bino to kutane ya tout à l'heure biso wana to zongi lisusu ndungu na biso esali 10 minutes na wele kolongo na wana moto to kotala lulenge nini ndenge na lobaki na bino ba mama donc na tokisi biloko nanga nyoso na nyama nanga nanga inga inanga na ba tomate nanga na tokisi tout simplement pour na éviter ko tia mafuta ko kali na tout sauce pour pas dire mon sali boy mais ka système mon mabe dans le système moko malamu mingi donc yango yo ndenge na lobaki tomate nanga yango elembi donc biloko nanga na soto yango yo et toki kitoko tana tomate nanga yango yo elembi ça potale bana ko sala o ezali sauce donc na ko lekana siko ko tia o ezali ndenge na ko yusa bino ezali mwamba ya nani ma musaka na ngai na ko lekana ko tia mo siko na kati ya nyama na ngai bwato pe ezali munene pona mesure ya nyama na ngai na ko sala ka ndamu donc meka sauce mama eza kitoko ko kosala peke o longoli musaka na ona boîte o chauffer mo na ndungu soko lingi menga na chauffeur na ntungu tena o chango directement na kati ya nyama na ngai donc musaka na ngai ngoyo eza deja basi basali donc nazo bakisa siko musaka na kati ya nyama na ngai donc neto nosa na kishasa nosa to che to ndunda to soso to nino che na ndungu apo passer musaka ezo ko mba bona kati ya ndungu donc ne musaka eza deja prêt ya ona sali bongo donc ngoyo kabakisi ezali musaka na iba musaka e dekate yango oyo na tia na kati ya nzungu na nga mpona yango na kopesa siko mai moke po ede musaka nanga vrama etoka malamu donc mai pe ebelebele kodekate mama juste mai epermete ke musaka nanga ebana kobela na kati ya nyama na ngai donc musaka na ngai yango oyo donc yango bamama yango oyo nona tie na moto te omoni esali ekangami te ezobina parce que nabakisi mai mpona alingi mosaka na nga etoka ebela kitoko et puis na kotala siko mesure nini nga na kolinga supu na ngai etikala nango yango mama nabakisi mai yango oyo ta esali daya kitoko na otyango siko na moto en tout cas minute taoba teke ekosala 20 to 30 minutes na tyango na moto sikoyo na kotika ngo vrama ti ekoma na niveau nalingi supu na ngai ezala nango mosaka ebonga peut ezala kilo kilo esiko supu ebinaka mpo motali yango malamu donc na tie nzungu nanga susu na moto na kokende kotika yango 20 minutes 25 30 minutes na kotika yango ti supu na ngai ekoma na ndenge ngai nalingi wana lobi na bino tomonani mpona kotala dernière partie ya recete yasu na mokona lelo tomonani ya tout à l'heure b biso wana susu tozongi nzungu na biso mosaka na biso en tout cas supu siko ekoki malamu na kolongola yango na moto elongo na bino bokotala ndenge nini mosaka na biso bimi na mokona lelo nzungu na biso tolambaki mosaka yango oyo bokomona na pembeni awa na tie makemba bandeko ebele bosengaki nga kosala lituma en tout cas na mikolo ekoya tokosala resete ya lituma tokosala boye bandenge nini na kosala lituma yo moko na molinese na yo kosala yango na ndako donc nzungu na biso tolambaki na bino elongo yango oyo na kokende kofungola yango en tout cas ese mélange kitoko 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 ndenge nalobaki likama ya mafuta tala ndenge mafuta emati likolo mama nakoki kolongola mafuta soki nalingi soki mpe nalingi te okola mafuta eza oyo nabakisaki te eza kaka mafuta oyo ezalaki na kati ya mosaka donc yango oyo nake komélange yango bamama soki eza ebele ebele mama efo kolongola po soki te ntango oyo otya na nzungu mafuta nyonso te kofanda likolo oyo ezala makitoko mingi te donc pilipili na so na tiaki na fini nde nalobaki biloko ya nguba biloko ya mwa mosaka ebongaa na mwa pilipili donc nakokende kopresente oyo ezali nyama tolambaki na ngaingai ya mosaka na mokona lelo donc tolobelaka chaque fois makambo etali nzungu etali sani site pe bamama donc sani fozala na sani ya malamu po sani ekomisa bote ya biloko na yo donc ngainga tolambaki lelo yango oyo tosaki lelo kasika tozali ngaingai na nyama fume na mosaka donc yango oyo ebimi vraiment kitoko kitoko na munoko kitoko na misu mama
vraiment na ko lo bana oyo limpo sala donc recette na somo kona lelo yangoyo ezalaki musaka na nyama fumé na na ngai ngai de na lobi okibolia ngo na makemba na sala makemba rototisa balasima na rosala oyo ezali lituma ba mama ebele tu ba papa basenga rosala lituma to rosala lituma ba miso ekoya donc recette na somo mokona lelo yangoyo en tout cas ka marobeza susute na lobi na oyo limpo s'abonner na la grâce cuisine juste au bête à on a promis s'abonner dans la rouge soit va vous appuyer on a maman on va vous donner une surtout la grâce cuisine tout bien sûr maman Charlotte en tout cas mon conseil pas mon labino naébi que bah conseil qu'on y a les sous ébélé yosa la poste pour sa idée na yosa pour sa licanis na yosa pour la grâce cuisine yosa wana comme la biso pour sa licanis na yosa pour sa idée na yosa vous allez vraiment les pas moli donc pour la mon conseil vous allez qui moussaka nanga ingai na nyama ya zamba kosa na mpe na poulet fumé kosa na ngo na ngombe fumé ezo dépend kaka na yo to komi na suka zamba pamo l'équipe mobimba ba cameraman na ya sur papa Tony papa Bakari jeune fille na obedi ba kosa na musala ki to ko bonga ba image ni surtout oyo na lobi na bino mokonza pamo la bino wana to mona nya la prochaine bye.